Bonjour à tout le monde, les angam tunabino Gilmas, Maître Jora est toujours Nathan. Merci nabino batuboza wana ponanga bino batuboza ko conseiller ngai ko soutenir chaîne Oya Chronique Dinet TV. Bino batuboza ko mituna makambo ebele po na makambo oyeza koleka na Chronique Dinet TV. En tout cas, je vous assure que tout est bien. Je me porte bien. Pe batu mutu oyo pena nazo tie la bino sika numero na ebani na 33 eza mama moko boye camarade proche na lobby yango camarade proche selon ndenge ya lobby ya nana ketchup na tina ipupa numero na kochi la bino abalobi soki na tikite makambo ya nikimenga bako sa charger nanga à partir ya kuna baza déjà na batu nyo baza na batu déjà wa o bakosala nga mabe. En tout cas na oze la batu wana baya eloko déjà ngai na salaka na zalaka pre ko affronter likambo nyoso na za pre ko zela makambo ango na o na za pre numéro na zo chila bino wana tosolola ki na e mingi ba message pe zali donc makambo za déjà bon eza c'est bon police déjà ba ebi makambo ndenge za kotambola. Makambo za kutambola kitoko. En tout cas yango lobby video na sala kite parce que falaki na kende kota la police na numero oyo soki makambo za kutambola ndenge nini na tie deja numero za wana botala soki likambo komelinga eza mama oyo. Alors video oyo nangaki na loba boye pona ba oyo baza kufinga surtout ba femme sele ya poto. Eloko na koyebisa bino bandeko na ngai bao sitou boza kotala nga lelo na minute oyo bino bato boza ko visionner nini video oyo bomituna ka pe pourquoi ba mama wana bakomi ba femme seule bomituna kanano ba question wana pourquoi bakomi ba femme seule soki tokoti na niveau ya musique na milieu oyo toza kolobela mingi ba femme seule pourquoi baza kofinga na milieu oyo ya musique ya ba chronique oyo za koleka na ba réseaux sociaux bobo sanate ke ba mama wana bangonde bazo sala ba musicien lelo bazala ba musicien ba mama oyo boza kobenga ba mama soki ya wifi ba mama ba femme seule wana bangonde baza kobunda pona Sirvi ya Congo lelo soki ba mbongo ezako kene na Congo ebele c'est parce que ba mama wana baza ko se porter gara baza ko se baza ko mi boma pona ko kende ba misala na tongo bazongaka et puis balesa ka batu na Afrique soki ba musicien pe ba komi na poto basala ka bango ba jar po bazongaka pe bien balesa ka batu ya mouvement na bango. Mais les lobos comme ils kofinga bango ba femme moko soki ne boza kofinga bango makasi. Mais surtout nani oyo de maire officiel de maire Nyangi ser na biso oyo pe ya réseaux sociaux. Yo nanu wana est-ce que za femme mariée? Selo seke toyebi oza femme seule parce que oza na mwana mobali azate. Oza femme seule. Ero oza kofinga ba mama ya poto ba mama wifi femme seule. Yo pe oza na catégorie wana oza femme seule. Différence sika entre yo na ba mama oyo ya poto oyo za kufinga ba femme sel ba mama oyo baza ba fama ba femme battante baza ba femme combattante baza ko bunda pona servir ba foyer ebele na poto eza na mibali ebele ba sundola ba famille ba mama oyo ya poto baza ko zwa relève bien que oza komona boza komona ka bango de temps en temps basa la ka ba délire na bango c'est normal parce que mutu nyoso za na droit na ya ko sepela aza na droit na ye yako sala makambo mususu yako se réjouir mais entre ta ba mama wana balamuka ka ba tongo makasi kokene na misala ba kayu ba mama bele bakumba ka ba carton ba mama bele basala ka misala yako sukola baba nini ba toilette tout ça po ba musicien wana bazala bien po banani ba famille na bango na Afrique bazala bien mais bino boza kufinga bango ba mama ya wifi toza na ba mama ebele oyo pe bazana mibali na ndaku baza kosala kutu makambo ya salite koleka ba femme sel o boza kofinga na kebiteke na koki ko compare mutu neti de maire officiel na ba mama o yaza kofinga ba mama ya poto eza impossible ba compare yo de maire oza ko vivre sima
ya batu oyo surtout na ba musicien oza ko vivre sima ya caméra na yo chaque jour oza ko senga ka ba aide na caméra na yo mais ba mam ba mama oyo ba senga ka ba aide te bazola muka chaque jour na tongo ba bongisaka bana na bango avant ba kende classe ba kende kozela ka bana na bango na ba ria ba bisi wana milai milai wana eri bana bazo sil sa classe ba mama wana nde bazako kosala ka ba devoir ya bana oyo toza ko mona bazako réussir lelo ba mama wana nde bazako take care of them. Bangonde baza kuzwa charge ya bana wana. Ba mama wana ndi bazo kene misala po bana wana balia. Epi bino boza kufinga nana nyo soki tjeri mumbaya. Boza kufinga bango ba farm cell. Ifo boza la pena na compréhension ya kusignifie farm cell na poto. Ba mama oyo soki lelo baza ba farm cell. C'est parce que mibali na bango a un moment donné baza ba komi ba papa de vergonde. Il y a des papas oyo bazana bazako zwa sous responsabilité ba foyer na bangote ba papa ebele bazako zela bazwa balia kaka mbongo ya bana na bango ole ba investir ba bomba mbongo ya bana wana esalisa bango na bana na université bango bazolinga ka balekela ka famille na ba mbongo wana yango ezako kriya ka pe ba dibanini ba désordre kotoyo sikabino batu boyebi ba situation ya mboka te boyebi évolution ya poto te boza quand même wana pona ko critiquer pona ko finga en tout cas ba mama oyo baza na droit ba respect na bino de mère officielle oza mwana mwasi soki oza ko finga oza ko seka ba mama oyo pole loko mi ko lia sima YouTube soki ko mi ko finga ba mama oyo pole lo fali aza ko supporter yo mais ezali kamba ko kamwa parce que ba mama oyo nde bazo sala ke lelo ba cede ya fali ba musique ya fali ete kama basala trop na évolution ya fali pupa ba mama boza kufinga ba mama ya nini ya wifi basala trop soki lelo fali aza esika aza lelo c'est parce que ba mama oyo batia maboko na makana évolution ya fali ba mama oyo ba pesa pena fali chance a évoluer ke ne liboso mais mutu lokola yo telemaki ozo comprendre te oyebite okomi na loenge kaka telemaki ba entourage ya fali ba komi baza ko sakana nayo edi ba jata komi ko bima nayo siko komi pena na esengo okomi pena autorité wana na audace ya kofinga ka ba mama ya poto ba mama ya poto baza na makambo ebele baza ko sala po bomona ka bango boye soki communauté na biso congolaise pena a général eza ko tambola ba mama wana ba contribuer kama kasi. Soki ba fete ezali ko komona mama moko aye na bilei mususu pe aye na bango esu ba femme sel ma baza capable ya kosala fete ya mutu esimba kaka parce que baza ba mama bayebi koma ko supporter bato ba supporter bato ebele ba devergonde baza ebele ba mama kutu baza na ba foyer ba devergonde baza ebele ndenge na uta koloba boyebi bango baza ebele ba devergonde baza ebele vina bango kutu soki o compare yango na ba mama o bino boza kofinga na ba mama ya poto en tout cas c'est de la journée et to balobaka nuit et les jours mais okomona pena mutu telema ke kamere koma nango eloko pamba mutazole kana television afinga ka ba mama bi ba femme sel ba mama ya wifi ezana ba mama oyo penda wiyo zomona ke ba devergonde bazali ezana ba mama ba femme sel oyo penda boza kumona ke azam femme sel me femme battante femme moko boyaza ko lachete bien que difficulté ezali oza kumona ke azako bimisa sourire na ye azozo a telephone na ye azako afuta ka ba telephone azako solola na batu avec donc amour azako seka mais bien que azako souffrir na ndako moko ye bate parce que andi aboyi kozala abati aboy kozala nini kozala mutu ya ba stress mutu ya ba depression aboy depression na vie na ye mais azako lamuka azako sala makambo ndenge sengeli mibali bakima bango mibali ebele bazako banga bazako banga basi na bango po bazako mona basi bazako evoluer koleka bango yango zako mona mibasi misusu bakomi kotika la ba femme sele mibali bakomi kokima bango mibali bazako boya misala baza kokoma ba irresponsable ko gérer foyer na bango ba mama nde bakomi kozwa parti nini leadership ya ba foyer pas parce que baza ko imposer mibali mais parce que mibali bazoko ka ko gérer ba foyer na bango te mibali bakomi ba incapable
bazo ya poto musala na bango kokom basapere kaka musala na bango bilobalo ba mem kokende koluka musala bazo kokate. Melelo tomo na mutuneti demer Frank Mumbaya bazo finga penda sa kubomba ta maloba bazolo bango penda bien ba femme self femme wifi bato baza koseka baza ebele pe na o baza kosepela na fali baza wana me bango pe ba femme sel kaka bango pe ba femme sel a un moment donné e bo kufungula miso boko ya ko se retrouver na catégorie oyo demero boza kosepela na aza kofinga bino demero boza kosalisa na ba mwa mbongo aza kofinga bino ba femme sel parce que mibali na bino pe baza na catégorie ba oyo ba kima ba foyer. Olesi kabotele melali kambwana batu wana bazala na respect. Batu wana bazala na respect avere bino paske bino bolekana makambu ebele. Bozana ezana ba mama ebele. Ba traversa ba circonstance ebele po bako mana poto wana. Balekana makambu ebele. Me mutu moko boeda nivou ya kongwa zako finga kabino. Afinga kabino. Bino pe bozako seka. Bino sikaba telmake bozama ele te soki ozo siporte fali. Makambu nyoso ba demere ba koloba, ba chiri mumba ba koloba, bozo sepela nango. A même temps makambu wana ezako frapepe bino direktema. Soki demere afingi ba mama ya wifi, ba fami sele, ba fami ya wifi. Yo ozana kategori wana, mama yo ozako lananga, ozana kategori wana. Me ozo sepela na ye, pasko lingini kite. Ozo mwana teke ezana sansete. Chéri mumba ya soki ezana basi moko bote tellement que bazo sepela na makambo za koloba baba fami wifi tant su bazako ling bazo kan makambo za eza mingi soki na bandiko développer makambo na kusala ta ba inner d'état parce que eza sujet moko bo très sensible sujet moko pena oyo et sen kuto eza sujet pena ya débat penda oyo muto afandi bo ya sali émission et komi tamusu ya banini ya live Obo soto obengisi mutu na plateau bokomi bosololi penza sije bo eza sije moko tellement sensible yango na zanga na zawa pona ko défendre toujours valeur ya mwana mwasi oyo akomona ke na zako défendre te italien parce que tokoki kobunda na nini biso tu objectif moko be mama nini na banini na makanisi koza la makanisi moko be na banini banzela ebele. Mais objectif est moko biso nyoso toza ko défendre kaka ba valeur moko ba valeur humaine mais ngai nakotika la toujours ko défendre valeur moko boye très donc valeur humaine toujours positive nako lukisa jamais ko perdre valeur nanga malgré ko fingama nako perdre jamais valeur nangai ya ko défendre droit ya mwasi jamais nako sala wana te ngana za avocat ya mwana mwasi koza la avocat cela ne veut pas dire que ostanga penda ba école soki université ya ya nini ba école ya droit te soki ozako défendre thèse ya mutu okomi avocat na ye oko défendre ye partout de koza la avocat ça ne veut pas dire que otangi cours ya droit ok soki boyena boya boy non ce n'est pas ça ba o baza ko défendre fali baza ba avocat na ye ba o baza ko défendre faire gola baza ba avocat na ye ou azako défendre inos azako défendre inosbi avocat na yi ngana azako ko nazako défendre niki na ba valeur ya droit de la femme naza avocat na yi na koboya yango te na mukolo soki makamyo sina lobaka ezalu kuta na koleka na tele ko s'excuser wana je le jure devant na koleka ko s'excuser mais jusqu'à preuve de après preuve de contraire na tao tozako solola makamu nyoso naza koloba pona nikimenga eza vrai eza nango logique eza vrai après makamu nyoso naza kotala naza koyoka na sali banalize pona nga eza vrai ya eza vrai aza parfaitité aza pe na ba défaut na ye me nazolandela ba défaut na ye te nazolandela nini oyo ba liberté o baza kupimele atake mwana mwasi ba droit na aide ya ko vivre lokola mwasi baza ko opprimer c'est pour cela que naza ko teleme na poe wana soki na moni ke ebongi na avase na ke na poe mususu alors eloko na kosenga na bino bandeko na ngai bobo sana jamais encore jamais ko s'abonner na chaîne oyo soki boza ko soutenir nini cause ya malamu bo s'abonner na chaîne oyo bokozala toujours de si te
awa pe na kosenga na bino bo partager bo like ba video donc toza wana en tout cas bo soutenir ndenge boza o continuer na ba commentaire na bino ezo sala nga kitoko makasi ba like na bino ba j'aime wana ezo sala kitoko fort en tout cas on est dans les bons et à la prochaine.